Eloko nakoloba Edino image fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu Edino image eloko nakosenga yo chicote bango. Edino image panza sango ya Congo Edino image Edino image Edino image Edino image Edino image Edino image Ouais. Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger za moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment ndeko na biso congolais faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toza ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc ba Patrick Malouavengi ya rara biloko lutu o day o fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone, edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupérer na Kinshasa Patrick Malouavengi. Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malouavengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, oyo komona biso ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo. Vitesse de diffuser. Global Express bakotelema. Ndenge ezali, et puis voilà quoi. Tant que tozoloba bato bayebi ki toenregistre, nga naza te, naza na voyage, naza na mwa mboka na Afrika awa kaka. Et nayebiki na nsima na nga bato deja banda kosomba bango vendredi na Saint James, mais nga na oya je pense mercredi, comme ça bandeko baolinga le mosusu baya na dédicace, tokosali photo wana ekosalama jeudi, vendredi semaine prochaine. Esengelo ye moto akendaki na Pologne a fait fabriquer yango et tout et tout, et je pense qu'elle a quand même bien fait les choses, donc topesa ye merci à travers émission Caribou. Nalobaki teke natiki nani, nalobaka ke album ya suka, album ya suka mpo nakokosala mpe banzembo na nga kala, na bandeli yango, na bongoli yango, bato balela yango ebele, donc nabanzaki oya un jour okenda kozwa yango na bongoli yango, donc nakokosala lisusu mpo na nga moko album ya bachansons inédites te. Oyo ezali single, single nalobaki yango ezali opération musicale opportune, c'est-à-dire à l'occasion de. Alors eloko ebotamaki ndenge nini, ifai nasenga bamama pardon na makambo elenga na Kenya, nzembo liboso yaki, donc nzembo mo bato bakuta na kati ekoma nango pardon, papa na ngai ekokufa, nakoka kolekisa boye te. Nasali nzembo papa n'avait pas d'appareil, mon papa n'avait pas d'appareil, nasali mpe nzembo pavillon 8 eza na kati kuna. Nano nasali album te sans que na rendre hommage na grand prêtre. Lokola basalisa biso banzembo ya badialelo ya badéputé ya babien, basalisa biso banzembo ya c'est-à-dire opération musicale na ntina moko boye. Ndenge oyakaka concert azali kuna mogilagila, so oyaka ya biso okomona ye. Elle cartonne te nazonga nano soki oyaka na ndenge okende na bamogilagila nasili parti okokata yango soki ezalaki ke oyaka nde olinga omona comment elle est respectée, comment elle est considérée. Aza wana plus que jamais la reine star. Et le 3 juin, bato bakomona tokosala Cindy chante les hommages, c'est-à-dire akohonore batete ya minene ya musique ya Congo oyo toperda, oyo bakenda, batika biso: Pepe Kale, Papa Wemba, Marie Misamu, Tabu Ley, Madilu Système, Emene ya King Kester, oyo bayebi banzembo nango nyonso. C'est-à-dire tozwa Diawa Diawa moko awa, Tantina Beti Mpongo Love. Donc yavunga ye nde tozoluka nano so eza nzimbo moko avunga ye opesa biso. Donc akohonore bango nyonso tuna soirée moko inoubliable na Saint James. Mais nazoluka sala monene mpo Saint James tosukaka na 300 400 personnes, mais tolingi ezala mpenza bato bayamo ebele. Donc mais pour le moment bato bakangaka date. Date nde kochange te, eza le 3 juin, Cindy chante les hommes, Cindy new look, parce que look na ye bato nde baomona ye baokamwa. Voilà, ye abimi yango, ebimi na nzela époque ya bainstagram te, bainstagram ekoti. Donc omoni, donc yango wana mpe Cindy new look ozala baobenge mikolo ya rokari. Bon, ça sala déjà mwa loka bongo. Donc aoyemba 20 à 30 chansons. Donc yayemba milai milai te, yayemba milai milai te. Donc ozala soirée moko kitoko vraiment. Bato baréservé le 3 juin, ozala bien. Ngai après, ngai après, ngai ngai nazo préparer, ngai na préparer ya vieux Joski Kiambukuta mpona banda makambo oyo na korendre bahommage na bato oyo bazomérite yango de leur vivant, parce que namonaki ke awa bakumisa bato kaka soki okufi, neti bakofi boye. Donc oyokaki na karibu kofi bien wana. Donc ti émission osili, okoti journal télévisé, rien. Ti match ebandaka, rien. Yango ngai na banda na vieux Tabu Ley, nasala vieux Lutumba, baye kosenga nga nasala tabu ya papa Franco, nasalaki. Donc sikoyo vieux na nga Joski, namonaka ye awa lere bayaka. Donc ototo nalembi mitunatuna ya bato, nalembi misapi ntango nyonso soki nayeki o nakodendela bango Nzambe mpona wana babiloko ya vieux Joski wana. Ndenge na prépare me na vacance le bato bakoya, baya kota na kosala tout, na kosala tout, natindela vieux Joski ticket, ye moko azala. Donc nde yango yango. Donc vieux wana, nga azalaki eloko te, eloko te. Babenganga l'étudiant le plus célèbre, menaka eloko te. Nakendaka bapoto, nazanga andima koyemba Ngobila na ngai. Ngobila yango ti lelo oyo moto soki yango respect kaka. Toyemba na ye baouragan, toyemba na ye bapostola bolingo, bajena moto tosali baalbum alero ayaki ba huit chanson. Donc vieux wana Joski mpa azali mpenza, ayebaka, ayebaka bolingo na ye mpa na nga nde ezalaka ya mobimba, ekotikalaka kosila jamais, mpe reconnaissance na ngai. C'est comme ça que nadécidaki nabunda, nabundaka koyekola banzembo na ye. Nasengi déjà na honorable Masamba, mwana Franco, Franco atika ayelanga barépertoire ne banda Orchestre Continental ntina Afrika Festa, sukisa ntina OK Jazz na oyo bayemaka bavieux Mayaula, Babondowe, tout. Donc nakomeka kobunda ata ba 30 chanson nde nasalaka yango. Mais bino mpe boyebisa na bato ya Pulumani bazongisa biso, tobeta ata na piscine mamile na travers Karibu, sengela biso. Et puis l'État balingi totia banderole na Gombe te, okoki koloba te bazongisa. Pourquoi est ce que bayoka biso soni? Pourquoi est ce que biso baartiste ya congolais tokotia na Bumbu, na Malweka, na Barumbu, na Njili, na Matete, mais na Gombe te? Gombe esali nini? Gombe soki eza kaka Stromae aye, batieli Stromae. Soki bapepe kali bazwi makambo, baokamwa na bavieux Tabu Ley, na bavieux Madiata, baokamwaki. Tokotia banderole na Gombe te, mpo na nini? Tosali nini? Bayoka yango, banzembo ezali, bayoka yango. Na ngai naloba mwa moke mpo na bato bazoya na Kofi Central. Malgré ke tolobi tozwi mpenza ta te ya Kofi Central, nazosenga na bapatron ya baorchestre, baleader ya baorchestre congolais, soki mwa mbutu mutu ekoti na orchestre, musicien mone mosu abendani na ye, aye na Kofi Central po asenga tout produire ye, il faut pas baconfondre ke oyo aye pa Kofi, Kofi azwi, akoti Quartier Latin te. Donc eza ke aye mpenza mpo baproduire, mpo bana bato bape quand même quelque part bawumbwa bato te. Soki ezalaka boye te, ndenge toyeba Fally te, nde toyeba Cindy te, bapetro, bahéritier, Robinho Mundibu, tosala ezali normal. Naboyi kombo na nga toujours na potopoto, Kofi azwi, Kofi ke te. Bato bazoya mingi mikolo oyo na Kofi Central. Nasalaki eloko oyo mpona propulser bajeune, mpona encadrer bajeune. Je l'avais dit au début, nakosala ngo na banani. Soki aye azwi problème na orchestre, ke amoni ke tala ye ekoki e problème na nga te. Nga tosali ndenge makambo adisi mingimingi mpe bamona ngai mpe na bureau ya Kofi Central. Tokomi na deux studio. Nalingi kaka naloba, studio eza mpona mutu nyonso to batika kodiaboliser mosala na nga. Batika s'il vous plaît kodiaboliser oyo ke boye, oyo ke boye te. Eyaka studio, bato basala kuna, baingénieur biso oyo bayebana lisasa mobimba. Les studios les plus performants toza nango lelo, sans fausse modestie, eza bastudio mibale wana toza nango. Oyo alingi mosala na ye, aye. Salle mpe ya spectacle eza pour tout le monde, je dis bien pour tout le monde. Restaurant Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère Place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours dès 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. On propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, kwanga national, semoule, moule moule, riz, atieke, légumes verts, feuilles de manioc, pondu tosakasako ya biso, bitekuteku, haricots, madesu et autres mfumbwa. Des prix abordables à la portée de tous. Numéro de réservation 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Restaurant Ewaka, Loboko ya Mama. Ma Jeannette Alamba. Tondimi Yango.